Oh. Ah d'accord. Ça va casser. Pardon. Tu vas signer. Moi ça Charles à Sali. Moi ça Charles bien au bébé. Non, à zone numéro. Et puis pas Charles moi ce n'est pas ça dans la femme bébé. Dis pardon. Faut pas ça attention tes pardon. Et ça t'es pas le temps? Puis de mon Donc, chérie, j'arrive. Oh, ok maman. Mais quelle maman faut na qui dépend dans une bonne voilà qui ça Charles Kanda bio kende. Non, c'est qui mbo mbo peut être zoya li kelema. Donc il faut ngale flamia. Non, pourtant la boubou est simbarate ko kende kaka ko kende. Non, on ta boubou. Na so chérie, s'il vous plaît. Ah, Didier kende. Na ko ça to bokate kende. So, on retire ngate. Oyo tika. Naza makolo simba kolono. Nazo ya reste. To bengana. Nana. Ça. Ça le misu makasi ko yaya. Nini yango eloko te kaka mbongo oyo pesaka yango ke pesa mwa mwasi yana oyeba te tika kokabela ye yaya yoka boye merci ngapela komokena lukila mwa transport na kende kasi opesa biso ndeni yaya parce que kana ne pas nga eloko te merci beaucoup na kei merci na ba penser na Accordé à quelqu'un y'a mon émoué. Accordé à quelqu'un y'a mon émoué. Accordé à quelqu'un y'a mon émoué. Hey, okay. Bonjour maman. Za bonjour na wa na tana ko so na mwezi. Yo koko ya pangai te olinga ngai pena nini awa bacha ngai na vio wane sanga bakisi nakene kuna na kanya makasi sinako masoda ngai na beta yo monduki toni kamoni oko sa nini ndako ya ngai mama na epa na yo na eto solo aza bokilo na ngai mama ai bokilo na yo mama bokilo na ngai na combien oba mono ya ngai osini moto pesa ngai ya pas tout de suite mama pour pesa ki c'était au vana na to solo mama na ina ngo ya très nécessaire ya oyoka awa ibale te pona pesa yo kiti ovana ngai na yo to solo ai ndako yanga bakicho yanga iwana eipona moto ina mbongo wako sunga mwana yanga na suwe ya malamu ndako ikiti yo lobaka kadebu yako nino gia mama en tout cas ma gobo yo pesa nga kiti na regretter kaka esenga ka fana lo maman en tout cas d'élever marambo asala ngai déjà bien te Dieu veut tous qui boyete Dieu va comme impoli anticiper azola la suna na goûter kozonga na tongo na lobana lobate en tout cas nga moko pena na kokyo gérer le camonte na bité Dieu va za na maman na ye esenga na ya na ebiso mamu Dieu va azo sala soko mo na bengani donc kozonga mabete esi maman merci ndeti ngai mama mbanda koko monao conseil na koiko pesa yo kaka bengana bielevi wane ko sa ngai penda kitoko soko bengani ye ko sa ngai bien kwani mama yo ba yete yo ba mwa ngai mama libale ya kasini bolingo nde bongo ni yo na ye a partir de aujourd'hui yo na ye libala kengere kwa nini mama oyi lisusu mobali ya mono ya ngai te mama mi fa des jours yo olingo bomba mono ya ngai mama ndenga yo mi fa des jours ndenga yebisaka yo te alo bate po ngai mama na zambelanga mama ngai soki na pesa ka TV 5 sabe mi fa des jours nzamba zo ngai kaka ako jwa yo zo ngai yele benga na tikela ke 15000 ya ti 15000 20000 ya kolia na poko mama makambo ko mabe atala tai na yo ko na makambo ko ruba tai na yo isimbi te na makambo ko ruba ke yo ko tike ya mwasi 10000 ya ti na 15000 famille ya biloko oko zo yango wa mbongo za na tai kende ngai eloko ngai na ngipa na yo kaka na kwa mono yanga Dieu ako kite na ndako na yo ibaya abu pia en tout cas maman ko lo baboyete yo ko kabola na Dieu vete ngane ya linga Dieu vete mage azo bazemi ezolonga c'est que maman yo mtodo sala bongo panga to kabana Dieu vete etumba wane ya kisi eza yo nde mama mtodo yo kani ngai ndoki bona lobani bozo loba na lobani ngai ndoki mama tata yo ineroko te soko zaki ata na mbongo tata
nena okaninga indoki yo indoki ya famille na yo bakanga bozwi na yo nyonso ngai mama oui pauvre garçon ngai na akozongisa mono yangai bien élevé kalasi akozonga kasi akolata uniforme yo lisusu te akozonga kasi eleka ni mokuse na ye na tai na ye soki nalobi minere nana kondima mama nana koboya lelo néglige ngai un jour ozala na besoin na te moto nyonso tout eba soko oboyi ye okozala na besoin na ye na mokili oyo yonga na yo abu pila papa ngai nakobanga yo nayalaka likolo ya nzete ezanini ndako okende bokomona ozonga bokomona makambo oyo okende oyebisa lili moto moni tata mfona bona libumbu apeso makambo elengi te ni yango okende opanzapanzanga sango bato bamona ko bayokaka yo okende pa lili olobi okepa mama oke olobi eza nini eza nini yango ozoganga mpona nini omalembiko malembi eza nini malembe otyonga mpe malembe nano balabala nyonso basi bayeba yo soki baoki kaka makelele yo ndolamusaka bato na balabala oyo ebongo eza mabe batala makambo na bango wana sosala ya ngai ya ndako bazomona koza na éducation te bato balali toujours koloba na koloba ozolamusa bato bazobela bazali na quartier lelo yo ozakisanga ngwana na éducation te nga mave na éducation te so yo lokwa na éducation te yo lingo éduke ngai sikoyo donc mama na nga beya lokilo apesanga éducation te yo nge opesanga mosusu lokwa na éducation te poso nazali éducation te yo ngo obalanga totala na kati ya ndako na yo eza nini okende boye mave obaluka boye mave eza nini onalembi mpe karambangano yo kutu lobi karambanga place ovandi omona partale yo na ndako mwana salon yo na chambre mpona lobi nde yango na bala kuluna alors yo ozala kuluna moko marie ifo namona ka songo kombo na turo ekota na lisi okende kanyamaka ka songo oyo ozoba sinoko na nga problème eza te kende komona ye eyo nalobi nde yango wana ekotikala bongo nga na salon yo na chambre donc yo komo opesa lwa na ndako oyo nalobi yango wana esili te olobi nga wapi oyo nalobi yango wana yo na chambre nga na salon bongo eza mbala liboso sina mesana obandi yango lelo kasi mesanga ndenge omesana obanda yango kaka okoyoka kasi beta mpe lisolo makambo nyonso tosaka na chambre kende obetela yango mpe bazoka éducation mo yo il faut que nosala biso masango mpenza na kanya makasi koma mpe mobali kanda mwa azopesa tata oyo yaya yebi ke okamusanga limbisanga yaya na nde na vansi na te oyo atandanga so oyokelanga yaya mpo nini boye ye ozali boye te ochange boye mpo ani yaya oyebi place outi peut-être obosana oyo ozosala yebaka yango suka nango ekozalelo mabe sasa ozoloba ya bongo nani ozoloba camarade no nayebi so na kati ya ndako oyo profite tanga classe nde natinda tike outi ya ngolo ye nazongi so na classe tanga classe na yo emonani ya olialia emonani ya omelamela soki namoni oloka mabe epai ya na ngai nakoloba mabe nini eza wana dioma sambanyaka bakomprese oleka na ndako etali yo te oki epompe kwa a changé. Il y a une chose avec l'unité. Et d'après. Boni Binois. Bonjour, Banassé, bon dire, Angine ou bien. Angine, t'es où qui a le binassé? Non, ko ganga te mais quand même il faut na et yo kana voir non. Mikolo na o mais la paix on a ganga peut-être. Non, yo kona voir ça la malamu il faut mais. On a mais la paix mais na mi pesi punition côté wana na ngisu ko la te boni nanda. Nanda ko kaka mbutu yo ngala za ka mbutu kona. Soki ndako koma kan soki nini na éviter. Nous avons un problème. Il y a justement na komi kolemba depuis makambuka ya année passée wana ti to kotina mbula siko azo changer te kaka ndenge moko moi ça alala ka suku tuna chambre te ouais akima na chambre koma neka na salon bon na salon tinga penda na lobele likambo wana ya chambre ko bima na chambre la na salon azongeli nango lisusu yango ezo comme ça yango na justement
koinforme yo kaka nayeba soki bopesa na conseil te akomi kosenga nga bambongo donc d'une façon impossible nga kutu nakoma obenga ye kolo na marié ozomona oui dernièrement kaka ndenge wana toswanaki babiloko moko ya ndenge wana nga nayebi napesaka mbongo ya provision ya mama na ye mais akoma osenga ngo lo nazo comprendre ye lisusu te comprendre te mais oui ma va changer caractère ya Dieu quelque part toyeba pina makambo po ekomi kaka boye doki libala ya bino ekomi nayebi te na okopesa bino kombo nini lelo bien lobi mabe avant midi boza bien après midi boza mabe au juste eza nini yo moko mpe zonga nanu omitala nanu conscience na esala no est-ce que eza likambo moko te osala mave oyo ekoti bino mpe ya désordre na kati nasali likambo te bongo so nasala ye likambo yango banda kala wana areagisaki ta komi kaka kokoko soki boye eza mava koma opesanga kanda mpo okoma ntina niveau kutu ya kolobaki soki opesa na ngai nasi na bandozo ya décision nanga nazona baide nazosepa mama na bango bameka kopesa nano conseil boni bien bonsoir lady te mama erolisoneli po kasi cour na boyi te ma chérie mais ero yaka ero elilobosani nayebisaki yo te mwana tante aza na belgique atali shindanga yaki naleka na tango ablomo ayelika ayaki oh mais obengai nga te ozalaki kuna yali nayebisaki soki obosa oko ozalaki nino na kanda ok ça va nasisano ya lisolo mais pour eleki bien ok c'est bon donc voilà yango nomoni nakomi na baide nazongisa pa mama na bango nazokoreedike te kozala na opresse ozongisa pa mama te tala mama si akoli zwa mama ya mwasi no lokola mama na yo ti ozongisela lisusu mwana ana kuna oyebi mpasi nini esala ye nyonso nazosala azotosanga te kolobelanga lokola mwana moke na voi moko aza tonalité na ye likolo donc te mavi sikoyo nga mpe na kotombokela ye mpenza mpo ndenge ekomi ke bopesa na baconseil te seke okoma oconsidere biso mibale ndenge moko oke nga nalobela mavi aire nyonso mpo na ni boye te en tout cas na olobela ye lobi mpenza nga na ozala kuna soit na kobenga obodima midoa de yangongo anjani olobi ke cancer na ngai à Paris abi nani docteur Mogijo atetaka amina ye aline donc barosa aline boye masane azu guérison yango moni abengi nga na kinabi na yo ndo za na Kinshasa kende kutana fara na docteur Mogijo vraiment c'est un merci ndenge asongaki ninga na ba tampo sili bandu de sili yebe kuna na poto bon e bien bimi donc za ngina besoin ki nga na kutana docteur na expliquer que yebe ceux qui vont se la ligne pays pour aller à Kina quoi Nicolas tala Covid-19 faut des réseaux bomba docteur azali na ye azo sana musana na ye makasi omoni mikolo yo mingi bazolo bo docteur azo mona na tele msa ko yaka akutani na ba assistant docteur akoti na labo azo sala ba recherche de susu ona ko matisa de susu ba kisi na biso e ya la susu kitoko makasi omoni ke umela ka susu te o mutu ndegeza ko umela non azo de susu en tout cas ba kisi de susu azo sala ya kitoko yango na za kina labo asabimi mikolo mutu nyonso akoko ya neti awa moni nego yo kuza biso asa deja azali maintenant qui n'est pas oh papa zela te omoni pour nous jouer na kuda ba assistant donc nous avons besoin de gars fara on cancer azolela to photo ya tindele ngaki na pesa donc ils ont le téléphone ya pas ou la ça les lignes cancer à quoi ça va zo ba numéro ba traiter en ligne donc mon ninga masanga ya ça biki maman so mo ba photo ma ninga ya tindele docteur on dit matin azungi ma elenge ko ba poso sika kasi c'est le mot docteur pour je mets un côté oui ba kosi ba pera pototo on zo mundi lo mundele ba chi ba je le mia pour mundele la na pembe oh mundele so no kuma boy faut pour la bête mundele za debi mundele la pembe ya mon docteur ya sala ka kisi benda ya lo poso na biso ya biso ba noir ba africain matete
mais corse anxiété hein ba pour anxiété mais 600 anxiété makasa yango na esalaka pe mboka na yo moko esala te yango na moni siko ba programme na ye pe changer te ndenge biso to yalaki ya kala tozali kaka ndenge esala maka ndenge ezalaka kala lundi chaque lundi mercredi à partir de 14h til 20h voilà wapi kaka on a victoire pene na gendarmerie na biso ya pene la commune ya Kalamu maman bijou ni lundi na journée lundi mercredi de 14h à 20h après les bosso monité tozali na ba couvre-feu ba kusipe aloya komo vanda ti 20h ya on a komo ba client na biso mo banga lisute mon docteur a sa zongi na place na ye chaque lundi olingo mona na victoire oye na victoire de 14h à 20h akoyamba yo mercredi même bon ba journée ti to mardi chaque mardi azali de 14h à 18h na lemba na lubefu deuxième porte c'est Fikine wana lubefu deuxième porte ko côté avenue lubefu wana 17 okukuta ye lesinga la otimbinza tabolo ngambinza tiba victoire transport passé moi oya be docteur ba minyo kolate mwana na ngai ko minyo kolate mais to ça kaka wana na bandali wana na venika sabu ngoni nani pelepina jana mego yo ba bengi nani société ya mbata oui ata kondani wana kumona kabine na biso mususu ya wana na mona ngoni mama wana te bon kuna faza la journée na bandali kuna azaka chaque jeudi de 14h à 20h azakuna de la bandelle à face en bata presque ça vous boit ouais bon jeudi jeudi na 14h til 20h azana yewana samedi papa samedi sur le bien bandana okelete tozwaki nzela ya Wileri na rond-point Wileri wana papa koma wana te tozaka pembeni pe wana Wileri tosa na lac Mweru 164 pembeni ya kan fumula wana kabine na biso za wana biso na ça lac Mweru croisement Wileri na lac Mweru 164 okomona cabinet docteur Mobijo kuna na salon de coiffure mais konyoso bakobumisa ok docteur faut kanga ki ça passe non azaba mama na mboka solo kasi te ani kobumisa bana Kongo papa mama pobo utabeto kozili wapi tala kanga bande wala sona poto azo souffler azo sunga bango bon biso moto zali na kisa ya azo leera na Angola olingi ba traiter en ligne benga na ba numéro na biso bosu boyeba biso ba kaba numéro oyo komangana ni na bino ba kaya docteur mo te ba numéro na biso ya compliqué te yo pe plus 243 plus 243 89 85 73 874 waso bengo aussi docteur moko ba bisa mapem tateta honorable Eliezer Itam mama nyeso wana tumwete tena hivi kitoko ba mo si lubaki ba mo batensa kitoko ba nyeso ata mamelia mama atretaka kitoko soka apesi yo temps esaitaka lelo kaka lelo biki oyebi maladi ndenge ekotaka pesa pe mais mikolo kisi azosala dete ekotaka bozela ata madame te merde yo ozobima nayebi te yo obima bosiko pi petina tandenge walia mpe aodunda bo omoni kobela mpe basentiment kolia moso obuta beli mponga na mpe pepeta mobali na yo dole mobali nolenga ye leki penya donc songa naza te ye bebolingaki mingi ata soki nao na komite biloko na nga opesi yalia mais ozoyoka nga na pepesa mobali na yo le mobali nolenga ye mave namoni feti bokende kaka na didier kende otika jomas chéri mponi ngobebisa imere nolia biloko kitoko nalambi na esengo nyonso ese
Didier comme ban n'a pas que tu t'en as fait. Non, bah personne qui va commander bien l'invitation. Couple. Jomas massive. Mais il faut santé zo permettre que na pire petit na nga. Donc ce peut robina na bini na ye. Pour l'unité. Ah bon? Ça m'a bête. Na quel effet? Oui. Yo dinga na mila. Bon moi ça ni. Tena soloba. Alors, on me la même pas les kaso ndenge nini. On me la limite na yo. Didier azali on a pour quoi simer sécurité là c'est tout. À quoi simer nyoso? Sécurité na yo ça la dérapage à la terre au quoi ya biloko moka ndenge on a quoi. On est d'accord que na Didier fait. Na d'accord te. Wa personne na biso baby singa kutu na petit. On les rapport na biloko na senga. Nga santé na ko te Didier. Siko. Go santé. Soko vidéo que ga ko se préparer aux on a pourquoi aux madame comme ça bokende. Pour représenter na invitation. Et bon c'est quoi mbongo cadeau. Nani leki no wana nani Fabrice Luemba. Ah oui. Ayaki kutukuluka yo uzala iki na posa c'est quoi faut l'autre qui la biso ba simbon cadeau. Te promesse exacte tala ka circula ninte. Na chambre cadeau karwana. Joa karwana promesse. OK. Bon, Didier, en tout cas bonne fête hein. Merci. Mobulouté hein. Didier, Mobulouté hein. Bien vu. Faut tirer les cabines. Bien le calme, t'as la pile vient na ngai. OK. T'as la pile petit na yo. Oui. Yo pe bantima kamba mongo. Basa la pe sambla. Au moins on a sobo ndena ki sambla mais yo zo ntima. Bongo ateyo moko. Mo bi teka ko timbe pe biso. A timbe ndenge nini. Kasi ye azo proposer no kinga nga yebe mamba fete ngo. Ozo sama pe. Et mon peu au thé au bivier. La logique pensait ça yo na mère nga ko ki na place monter. Sentiment ko deka na odamete. Parfait. On va biloko la mo la sentiment ko beki nga roya. Ngo bugu. Ko singa sala la kacha. Tita aso. Kai loba li sosoti. Ye wana zuyati. Aya. Bakanga yo sutu kukande ko yeba. Aba be. OK, ya zenga la fête. Est-ce que ba teke? On va des balles. On ça la sécurité. Sécurité. Des mola. On dit na tunyi na bi sécurité na makamnya so. Avec on bis ta télé. C'est là. Tino. Boule miki maman alunga bongo ko. Na otonda te boule. Bosundo. Ma petit bon. Bon yo kaka ce petit terrasse là. O kanga pour. Na mena ke déjà. Suko maboko. O meli mai. Na meli. Okina ndambula. On confie na ko yeba ke puis peut-être sa confiance. Yo okosuka na kaweli. Charles DJ yebi nakumbona te bamabo kilo biso tobalela eba basaloli yebi pechana Charles pechana BTLV mwasi na biso ngana akomosa mamobo esepisa ngai te makamuni ya salaka yo ndimu tosalaka mambo esepisa te po otikela ke 500 francs 500 francs lobi natikela ke 500 francs mais lelo natikela 1000 francs o comprendre na longo na bite na isi DLV monde na bo na zonga noki te fa le kana pa mère kuna ya masolo na so na mama abi yebi na komi kuna pa mère ya minene ya minene masana ngai saloni so na ke pesa wa papa ma bo kilo na isi mama DLV mamba mo sala ngai na sepela te ta na bika DLV mamba ya sala ngai na sepela na tumboli ma bo kilo Debi meza boye nalingaka libala wana te de kutu zongiselanga mwana ngai yo kutu yo mbali nalingaka te tala ndelo ye na bakupe ngai se mama mwana akoso rapport ya mwana na yo mama oyebisa ngai ya mwana yo mama mokolo koyono baboye te eza longa nde obota die vende po bota ngai ngai abota na tata nini
mais dit nga la pour conseil soit dit les vieux qui n'est pas maman la bango atali si ba doléance nyonso maman tali ningi yo super souffrir moi ningi nyoko la moi ozo ne singo lote yanga nyoko le na nyoko le na ni moi même ce que c'est maman bango nga kuna na bien te na lata raté na sanga lamba lata na bimarate na kenda rata ninte ya maman la yo ki bongo est-ce que yebo kilo na est-ce que c'est pas non yongo le ko vérité ali na bala na moi nete ngane na lata ngata mbele tikuna koma le premier le 30 ka couper na ngai oyo na gondo na wakoso kala oyo na zala nango o comprendre yo fera fana la vie pose mbongo yo fo yo kala ve tango wana tosola mungu ba rekodi ve ave dije katalo masolo musale ye masolo za zolo zolo post ta ta nini wala ta ma ya masolo za matina tina na oyo za mama mbongo kande zala dije zolo ma post ko ba komo ça va ouvrir ça va tout ça avantage pas mérité jamais mérité Milako Mena Lili bungu zobo za nango posa mwana le comme balak na mwana Mavé moi chez moi c'est comme ça on se va lire ba nounou na ba lire ma chère bonne ayo mtu benga kibenga ngoza makambo yebsange bele yaka lelo pensele kate kabibo ukompa mama benga we tika kena tse basangwa bieza kuna donc ozo seka pizza ba commande nabse obi koza lokuta oyebo ki mama kambo ninga na ngai ma vie oui bien. Dans la vie, ma chère, il faut que vous soigner. Il faut que vous soigner. Yo, n'évitez sur nos côtés. Yo, a ozo seka. Mais mon bel non sekate. Hein? Mon bel non ozo sekate. Oza petit non ozo tsumaka. Obina surtout qui tu ozo le belanga. Joma Sazaki. Oui, Joma Sazaki a 2 mois, des jours passés. C'est une Joma Sawa. Donc yo tu benga sana makama Jomas. Oh ma chère, na benga ko pena makamu na biso mais ya Jomas esalinga pasi makasi. Moi c'est libala, moi c'est mayeli. Atonga kanda kuna ye. Zelo ko la maman Jackie Mourenia. Une femme sage bâtit sa maison, ma chère. Otonga mona ba briki te ne bisa ko lokombala mingi ma vie. Ko landanga te pona boma libala. Problème na nga ya libala et kokani na oya yote ma vie. Est-ce que yo mbanda sa kata opungi na 5 heures? O lali yo moko mbanda bengi yo na téléphone. Papa éternel wana. Tino nga na kabwana na esanko nga na ko kabwana na damote. Ma vie. Mbanda obengo na 5 heures. O lali yo moko mobala koso akila na musala malali na musalati akila la na mwasi. Et 5 heures moi ça za courage ko benga yo. Soki nazaki na bonzambe tenga lilinde na kotsa mutu mabele mena koko sala moti oyi ke zolo ba mingi ba on mela so stop bibelo non faut yokanga ozana droit ya koyokanga oza bien na mobile no Jomas aza papa moko catalogue parce que son abi garçon na kitisi non aza papa o aza pinda ke oui ozotambola na vie ka couple na bino na ebisa combien de fois yango ezombisa nga posa libala ti maître Augustin elinganga na ngai ko linga eti mais na lingi pour na otala ba qualité wana za nango yango pe Jomas aza nango ozolanda Lili comment ça m'énerve maintenant ma vie oui ozani ni te koyoka te na koyoka o mesilanga na sisa ndaza poser so sisa te omoni ma vie non c'est sûr ça qu'on a bien obi na pesi nani ndeko Eliezer Tambo raison na Didier Kikuba yebisa kinga problème ya Jomas mais na boya kinanga koyoka na boya koyoka mono kuto mukeo o bazola o ya cameraman aloba kutu ser na bite na linge trop non mais bazola tinda ote ko boya Jomas bazola lobaka bien ndeko Eliezer ça se comprend parce que akoko linga yo alinga ki yo sepele ki no c'est pour cela il fallait que n'est pas docteur Mogijo mais que ne soit pas gamme nanga ba produit nanga ya kasa bongisenga na kete yo beninga pona problème à Jomas yo na biso obi na yo ko souté monde sana Jomas ntenga na soso ngalanda
ou bien Joma ça C'est un peu c'est na osunga yo. Nana posa film to pour mon amo kwa film. Mave. Oui. Mukolo Joma ça kozwela ka ma chère. Okobenga lili ya biloko pamba. Bibi yo mo cha Joma si misu. Poso lo baza mo bela catalogue yo. Okende wapi ndeni. Soka zaki ya yote ya lininga na olinga ye. Po négliger. O sa muninga. Ko seksanga te bombi. Mama. Ko ka ba mukua na. Bombi so ba sa mbanda na linga kai. Yokanga. Oyebi na zaki na kati ya voiture na komi entre ingende na Niangara. Esika mama nana azoteka ba bilamba. En tout cas, namoni oye santé pe kitoko na beauté zongi lisusu kitoko mama flash. Oui, t'es maman. Omoni ke ba produit na biso venze zo simba yo Si docteur Mugi jeté, est-ce que dans un kitoko boni na za? Il a simbi biso na Congo. Ça va bien mona mukena mayele na ye. To yunga omoni nga pako na ye ko vanda pa na salisa kaya. C'est pas pour rien pour namoni ba résultat na so omona kinga mwana ngandingi na salaki. Ndi mata metale rene na ye. Bato boni naza na nzinda ba so telebisa ba so yeto. Vraiment, ozozonga kaje. Il va produire mon docteur car mon docteur Mogijo. Azaka na tana ye ya kutala proposo ya bana ko. Lelo yo neti bangwangwa oto liba ba dashi nene ya la kawana ba tampon. Ya sisa ngolo na mzaka. Mama, pourquoi ngana sakina ba tampon mo makazi? Mais lelo tande. On dit maté si vraiment. On monene na koma na onga la vite na mikotsa kape esika mon docteur. Na ye ba ndenge azako saisi. Mama vanda ka esika lobiko izali. Mama, ngapa ka bona ko vanda sima mwana. Bo moni yango pamba. Vraiment. Bon moni mikolo. Yo zolo ba yo ye so 3 mois moninga non mama mutu na mutu azana le poso na yepe mutu azana kanini ya ona lo baka mo docteur anga ye moko asimba le poso wana esika malade yali po ayebisa yo kisi boyi petamboyi po esila mama sikunga ekina rendez-vous na docteur par rapport à l'observation on peut ça ba kisi baba produit na ngai mais mama lo na kamo mama oyebi ke natinda copine nanga awa camarade na ngai mama oyebi ke camarade na ngai 2 semaines ka ya pamba bana natinda ya pa docteur po asenga nga numéro na pesa 2 semaines ya pamba mama oyebi ke traitement esili babiloko tampon nyonso biloko nyonso ebetaki na banduta esili azongi lolata sengle azongi maune nyonso mama po yange umeli yanga 3 mois mama ko banga te mama eza mutu na moto passe on a le poso na et puis efficacité ya ba produit na ye abakisi lisusu moi quelque chose en plus ya mwana ateza ki tamole lai a réduire comme na tama ya mukuse malade sili c'est ba produit na biso comme très efficace ya mono so mona moninga lekola ya kisika ye bukuta na ba produit oyo komi so baki sisi mayele na ye ka ya pamba ozo mona mais la luli mwana mama ndeko na ngala luli ya camarade na ngala na omoni siko ya ngwana ayi bukuta na temps wana ya produit so baki sisi mayele sisi ya ngwana na zo ba bozonga ba client na biso bozonga boya na biso ndenge bozalaki boya kozwa ba produit ya sika ba baki sisi moi tissu kisi lisusu pour efficacité à temps wana même ça après ça que durée à 3 mois yo eko so baskisa mikolo et comme durée même ça 2 mois voilà moko mon efficace après ça que durée à 1 année même ça eko bakisa et comme durée à 3 mois to 6 mois biloko nyose esili ya mwana maman na comprendre le docteur azo abandé a traité biso par rapport à maladie de continent tout monde et puis mais est-ce que le quoi ici efficacité nango et mati donc non traitement comme nango mana ba réduction milai a comme ko réduire en bala mo mama yango nanga pe mo bandu tala nini o katanga ici là déjà kala mo mi kimki yango ngape lo kwa na moni kama nanga 2 semaines ici na psi que docteur ozela na solution na mo kiotikali on a ye na a réduire pe un traitement ici là pas que vous pas qui ça mikolo penza ils aussi ça numéro na fona pesa camarade na Sandra Mboudi benga ikaka ba numéro la biso yo yebi ya 089 089
85. 85. 73. 73. 874. 874. Excusez-moi. Compliqué. Ah. Le Parisien qui continue à perdre les ballons trop vite. Ah. Et ça revient directement à Serre. Eh, mais il fait la... Ah. Petit. En effet, l'arbitre allemand qui a dit que... Ah. Est-ce qu'il fallait pour la frappe de Léo Messi? Oui, c'est pas Congo. C'est bien joué, c'était vers Thiago Silva. Maintenant, c'est ma face. Non, non, c'est Angola. Non, l'éducation par rapport à ça. Dans le dos de la défense parisienne. Oza benano das oye nanda papa ça même pour que porter au côté en plus au côté dans ta télévision aujourd'hui au botolité on peut oza nanda ko là la type petit Jomas allez le casse o lobi bien oza pi petit Jomas oza pi petit Jomas di banda nanda ko nete ça la roue partout so ça la roue partout ils nanda ko noter d'après tout ils nanda ko noter des années ailleurs. Ezanda kuna ngai, ezanda kwa yana, nganda kwa yana, ezanda kuna ngai. Ezanda kuna toze mpoli oza mal éduqué. Ngabe Jomas ayana. Donc oza ba courage moko ya yo moko yebe en plus aux télécommande. Na sens ni. Yo pe noze mpoli be dika yo ko pa bino. Et puis benga mave, no benga mave camarade na yo. Muninga na yo. O mona ngamote. Bon bino ko sa ya sala kanini. O ko bino mduya, am so be respecté. Yo mona munono bimisa za moi si sope ya ndeko na yo mais ozo benge na kombo za sana essaye lo makambo na mona ukaka so yo ngolo bani na yina lo banini na nini su présence no nda côté pose impoli de moninga ata a so mpi ovanda peso ate ovanda peso ite ngai e yogo pe wana ovanda su a pe na sense ni pose na ndako mogogo yeba ezali lote na posa buzoba no lo ba a te pesa ngate ko manya tamba no suka ubu to ate ko man yo lo mandako nana lo mandako zeno la so ki beta total ngana yo sina azana propriété aza pouvoir na ndako MV de ngana zo tala TV chasse moto na ngana gi télécommande de ngana bana azana valeur na ndako ngana na ndeko Jomas faut oyebisa kete kinde ko ngata tani lo ba bien zo na balabala nda yenu a toi pecho mais faut la solution pour les kino de la ça na valeur na ndako ou bien c'est que ndako na ngana zo lo ba bomisa lingana na za petit na oti na za leki ya mave na za leki mote doza mko na nga kandi olo donc wa mko na nga donc on na ngate Chacha, qu'est-ce qui se passe ici? Je te pose la question, non? Qu'est-ce qui se passe ici? Donc, yo comme qu'on manquait par d'inviter respect na Katandako. Il faut inviter un cas ya bongo. Zelana. Te Zelana on expliqué yo. Au moins na ndako oyo, so ngo fanda kimia na ndako oyo. Ko toucher ete. Oui. Oh yo ka so ngo ça na problème na Jomas ko simba ete. Eza sens makambo yebisanga ya. Oh. Ya oyebi likamde banda ete. Maman oyo bando côté là. Oh ya zale ngamo na monde ngo botolete ko mandi na ndengo so. Oyebi ndele banda ete. Oyebi ndele banda ngaka ete. Chacha non. So ngo kana Jomas na ndako ko simba ete pas aller ka Jomas. Na komo na bino. Oh biso ngo za na kimia na ndako. Lukaka ba problème na. Ambo? Ngana so no botelemi. OK, chacha. Ma vie. Comment ça c'est folie. Faut l'enlever en ndako. Eza nini? Eza nini? Ema usuba peso pe opportunité, luka pe vanda pe na kinya. C'est une erreur ce soir. Eza bongo te ngana bite ke d'ailleurs pour te payer ça peut bien. De stock de la rakula. To ba de kutankashi. Oko fala nini? Te ka na za $50 pour te bacha peinture na libanda nda konsulenga. Yuka mbongo nini on peut ba yo misa. Ba ko ba yo misa ma bi.